Ezala argument basi ya ba infidèle, basi bazala ba ndumba na kati ya ndaka mabala nde bazala na argument wana. Akomisa nga te na kati ya relation wana mobali mobali koyeba te soki mwasi abwaki to abwaki te. Argument ya ba femme infidèle. Yo oyebi yango te mibali basala basi makambo ya salite makasi ezala ba mibali ba gigolo. Surtout ces derniers asala te. Eloko nya malongo osala no. Eloko nya malamu opesa parce na mbongo opesa ota. Eh, opesa autant na sexe ebele obwaka makasi. Obwaka makasi. Oyebi te. Eloko nyonso to ba gigolo bazala na yango malamu ya opesa basi ezalaka ka sexe. Osala makambo ya salite makasi parce que eloko mosusu opesa te puis il a le temps pour te faire ça. Il a le temps pour te faire plaisir. Moto alingaka apesa mbongo ebele wana ozelaka nini au jour na maboko ne argument ba femme infidèle ezalaka mobali wana abwakisaka nga te eh, na maboko ne se retrouvaka te nakomaka te mobali alingaka ye nde abwaka nga nabwaka te akipaka nga te oyebisaka yango ezalaka argument ba femme infidèle basi ya babula na kati ya mabala nanga mwa ndenge motivation humour elekila nga na ba ah, eloko nini bapapa bakokaka kocomprendre te. Tokende nao tozonga. Tozonga kaka wana. Osalela nga ni osombela nga ni banda azala mwasi no loni malonga so opesa nga cadeau nyonso opesa ngai ba papa e bobombela biso ba un rond na biso parce que tozala suni eloko mosusu aloba te banda naza mwasi na ata un rond oyo so opesa nga tobosana eloko moko chaque anniversaire no azali saint valentin azali journée de la femme azali ba cadeau ya ba parents na yo na kati ya journée ya femme faut s'occuper na mama na yo mosusu yo mpo okipa mama bango te na ndenge 1 ka ye moto apesaka ba cadeau mais ntango topetaka bacable ya ndenge motivation emo tozalaka na slogan oyo eloko osalela ngai bapapa bobombela biso ba un na biso parce que eloko todeklaraka yango wana nyonso bosalelaka biso tobosana yango si facilement pour vous rappeler que non nde bozalaka wana bozala na ba 1 rond na biso na ba 1 dollar ba 1 euro oyo tobelela biso mo bakonzi nango. Banda nazala mwasi na osalelanga nini eloko nini osalela famille nango olinga asalela famille no nini olingaka asalela famille na yo nini yo oyaka kobalana na moninga to oyo oyaka mpo ozwa mpasi ya famille na bino nyonso tozonga na maboko ya moninga. Banda naza mwasi na osalela ngai ni bapapa ye na obeta sete likambo ya 1 rond na biso parce que tozala na eloko mosusu ya oloba te. Banda nazala mwasi na osalela ngai eloko te ata 1 rond na yo nalia te famille na ngai elia nini ya yo olinga famille no elia nini ya mobali wana famille ya mobali wana elia nini ya famille na yo famille ya mobali wana yo olesa yango nini oyo olingaka ke famille na yo elia na nsima mwana bato na ndenge ya motivation imo tozala bato nde toa entretenir barelation oyo si toyaki kolingana wana eza normal. Eza normal mobali na yo faut asunga yo yo mpe faut sunga ce dernier mais tozalaka na slogan na osalelanga nini osala famille na ngai olinga basala famille noni bon bapapa ya ndenge ya motivation emo bobongisela biso ba 1 euro na biso todeklaraka parce que na suka film bosalela biso mpe ka eloko te eh, mpo na suka film tozalaka na liloba wana eloni bosalela biso azwi un prétexte. Oh, yo komisa na yo fatigue raison na yo hein? Donc mpo na yo fatigue ekóma raison na yo prétexte na yo na ndenge ya motivation humour. Donc nde yo kokaka na yo lisusu kokomisa mare te eza parce que toi tu te retrouves fatigué après boulot. Papa oa mwana bato ti obanda kosala mambo mpe ezala mpo ani mpo okanga terrain okanga territoire na yo mpo bato bayaka kokota na territoire na lisusu te lokola koma yo esila bongo te. Soki basi baza koréclamer, ça veut dire qu'il y a une différence. Mitala bien nde bobanda relation na ebandeli obandaka mpenza osentir ke olingi olakisaka yo nde acteur ya film yango sikoyo na ndenge lelo okoma na oyo so oye olembi yo donc okomisa fatigue lokola mo excuse mo boye na kati ya relation te mare ana mposa koma yo faut osala mare mambo ya bien mare ase retrouve na ndenge ya motivation ye mo yo faut okomisaka ye faut otuna ye mpe bebe est ce que okomi okomprena te kosala mama mwasi esengani esu merci te soki mwasi osenga merci te seki ngai ntango kala nayebi ke basi bazala biso tozalaka en fait so basali mambo bango wana moko pan mambo basali te na ndenge solo omoi ape aseyaka na oyo mpe merci papa oh chéri merci so bino mo mpe ndenge motivation yo batonte bokomprendre te ki baseyaka na basenga so ba merci te obanda osala yango na ebandeli makasi boni ezalaka compétition ya ligue bavandi so na poste ti ntongo ozwa poste okomomoni elo akala okomomona serani elo akala bongo te ndenge motivation ya oyo tozoswango nano bapapa o basengani basenga so bamerci te baodeklare ti baodeklare toboyi nde mwasi azwa excuse wana prétexte na ye ya okesa makambo asali te libanda mpo trompe mobali ne parce que mwasi ya libala azala na excuse moko te neti na mambo infidélité on n'en disconvient pas. Mais ntango mwasi aodeklare et puis ntango mwasi asengaka osuba merci te yo moko ocomprendre te ke no fatigue na ota nango na mosala ne koza excuse ya mbeto te na ndenge asoli nde tolamuki bu. Bana o Zaïre maître Pichou bay botela mambo. Babi Roli Molele boss. Tabuku F. Motivation imo kabu. Oyi basi yakana ba déclarer ba makasi. Déclaration.com babi mole mole te na ndenge solo penza. Yo vanda na mwasi bosala mambo basalite na bandeli yango lisusu. Bosilisi mwasi asenga merci te yo mpo osenga lisusu merci te. Nzoka nde na ebandeli ozala na ba bonne manière moko boye banda olinga kaka nyonso ezala bien esalama kitoko okomesana oh, yo mpe mobali okosala en sorte que je ezonga ti na temps yo comprendre te que mère asepela su te ata topekisa mère azwa yango lokwa excuse moko boye okesa mambo mabe libanda yo nde fosala en sorte que opimente pg yaka basi moto bakoki baza sanso apimenta bolingo te l'homme aussi doit pimenter l'affaire Esaleli wana epai na ye okangama na ye kaka na position moko libanda kuna mama na nga yo nde professeur ya nini yo ya film ya xx ya je te lacherai pas na ndako koto oyebaka kaka ndenge oyaka kaka so oye mokolo wana mabe oye zongela kosala mama makambo banda osali na ebandeli mpo toyoka na ngai na ndenge motivation imo parce que eh, basiyaka na baolela ndenge solo senga ni su merci te Position kaka moko wana obeta un na meme position boni kubu ekwata yo mo libanda kuna ozala professeur ya nini oaprena bana mosusu nde basala yango wana babebe no ya mike mike yo moko otalaka talaka bango na ndenge ba réseaux sociaux na ndenge motivation yo na ndako koto ozalaka kaka so oye tu fatigue batili yo biloko olie babondeli yo teke tata ndako omati na mbeto so moninga alali oye na nsima mokongo ni accroche moi tachimi esopaka oyo esopaka yo Zwelaka ye pe temps. Ngo nde ozwa ata libanda, zwelaka ye pe temps. Zwela ye pe temps.